Luka, mokapo ya minei. Yezu atondaki na molimo mosanto alonge na mai ya Yordani, pe molimo amemiye na Yesobe. Kuna zabolo amekaki ye mikolo ntuku minei. Yezu aliaki te mikolo wana, simana yango ayoki nzala. Bongo zabolo alobi na ye. Soki ozali mwana ya nzambe, lobana libanga oyo ebongwa na limpa. Yezu azongiseli ye. Ekomama na mikanda, bomo ya muto ezalika kapona mampate. Bongo zabolo amemiye na likolo mpenza, pe alakisi ye mbala moko mikili nyoso ya bokonzi ya nse. Alobi na ye. Na kopesa yo bokonzi ya mokili mobimba mpelo kumu na yango, pamba te bapesi ngai yango na maboko na ngai, mpe na koki kopesa yango na moto oyo ngai na lingi. Bongo soki ofuka meli ngai, nyoso ekozala ya yo. Yezu azongiseli ye. Ekomama na mikanda, fukamela mokonzi nzambe na yo mpe salela bobele ye moko. Na sima zabolo amemi ye na Yeruzalemi, ati ye na likolo ya ndako ya nzambe pe alobi na ye. Soki ozali mwana ya nzambe, o mibwaka na se, pamba te ekomama na mikanda, nzambe akotinda ba angelu na ye mpo na kobatela yo. Mpe lisusu, bako yamba yo na maboko na bango, polo kolo na yo etutate na libanga. Yezu azongiseli ye. Ekomama na mikanda, komeka mokonzi nzambe na yo te. Awa zabolo asilisi komeka Yezu na ndenge nyonso, atiki ye mpo na mwa ntango moke. Bongo Yezu azongi na Galilea, atondaki na nguya ya molimo mosanto. Sango na ye etamboli bipai nyonso na mokili wana, azalaki koteya na bandako ya losambo mpe bato nyonso bazalaki kokumisa ye. Yezu akendeki na Nazareti epai ye akolaki. Na mokolo ya kopema akoti na ndako ya losambo lokola amesana kosala. Atelemi mpona kotanga mokanda ya Nzambe. Bongo bapesi ye mokanda ya mosakoli Ezaya, afungoli yango mpe azwi esika oyo ekomama boye. Molimo ya mokonzi akiteli ngai. Aponi ngai Mesia mpona mema sango malamu epai ya bato bakelela. Atindi ngai na sakolo na bato ya boloko ete bakobimisa bango. Nayebisa bato bakufa miso ete bakomona lisusu. Nasilisa mpasi ya bato banyokwami, mpe na sakola nsango ya mbula oyo mokonzi akomonisa bolamu na ye. Na nsima Yezu akangi mokanda wana. Azongisi yango na mosali ya ndako ya losambo mpe afandi. Bato nyonso bazalaki na kati ya ndako ya losambo batali ye nye. Bongo Yezu abandi kolobela bango. Makambo oyo esalami lelo, tango nazalaki kotangela bino yango. Bango nyonso bazalaki kokumisa ye, pe bakamwaki mpo na maloba ya bolamu oyo ye alobaki. Bamituni. Ye oyo te mwana ya Yosefi. Yezu alobi na bango. Nayebi malamu bokoloba na ngai ete, monganga omibikisa yo moko. Bokoloba na ngai lisusu. Toyoki makambo nyonso oyo yo osalaki na Kafarnaumi. Sala yango mpe awa na mboka na yo moko. Yezu alobi lisusu. Nalobi na bino ya solo, mosakoli ya nzambe bandimaka ye te na mboka na ye moko. Nalobi na bino ya solo, na mikolo ya Elia, ntango mbula ezalaki kono kate, mbula misato na sanza motoba mpe nzala mingi ezalaki na ekolo mobimba, na ntango wana basi bakufela mibali bazalaki mingi na Israele. Nzoka nde nzambe atindaki Elia kaka epa ya mwasi moko akufela mobali, azalaki kofanda na Sarepta. Na mokili ya Sidoni, mpe na ntango ya mosakoli Elisa, batu ya maladi ya maba bazalaki mingi na Israel. Nzoka nde ata moto moko te na kati na bango abikaki. Bobele Namani, moto ya Siria. Awa bayoki makambo wana, bato nyonso oyo bazalaki na ndako ya losambo basiliki. Batelemi mpe babengani ye na mboka, bongo bamemi ye na songe ya ngomba oyo batongaki mboka pona kobwaka ye na se. Kasi ye aleki na kati na bango mpe akei na ye. Yezu akendeki na Kafarnaumi, mboka ya Galilea, pe azalaki koteya bato na mokolo ya kopema. Bato bakamwaki mingi mpo na mateya na ye, pamba te azalaki koteya lokola moto azali na bokonzi. Moto moko ya molimo mabe azalaki na kati ya ndako ya losambo pe abandaki koganga makasi. Hey! Yesu ya Nazareti,
biso nayo likambo nini? Oye mpo na koboma biso, na yebi yo malamu, ozali mosanto oyo nzambe atindi. Yezu agangeli molimo wana pe alobi. Fanda nye, bima na nzoto ya motoyo. Molimo mabe kwisi moto wana na mabele liboso ya bato nyonso. Pe ebimi na moto wana kasi esaliye ata likambo moko ya mabete. Bato nyonso bakamwe pe balobi bango na bango. Maloba ya ndenge nini wana? Moto oyo azali kotinda milimo mabe na bokonzi pe na nguya. Pongo yango ezali kobima. Pe sango ya Yezu epanzanaki bipai nyonso na mokili wana. Yezu abimi na ndako ya losambo pe akei na ndako ya Simoni. Bokilo ya Simoni ya mwasi azalaki kobela fievre moko ya makasi pe babondeli Yezu mpo abikisa ye. Yezu agunzami pene pene na ye mpe alobi na mongongo makasi ete fievre esila. Fievre esili, bongo mwasi atelemi mpe abandi kosalela bango. Tango butu ebandi koya, bato nyonso bamemeli Yezu bato na bango oyo bazalaki na maladi ya ndenge na ndenge. Yezu asimbi moko moko na kati na bango pe abikisi bango nyonso. Lisusu milimo mabe ebimaki na bato ya maladi mingi pe ezalaki koganga. Yo ozali mwana ya Nzambe. Kasi Yezu azalaki kopekisa bango baloba te, po yango eyebaki ete ye azali Mesia. Tongo etani, Yezu alongwe na mboka mpe akei na esobe. Bato ebele babandi koluka ye. Tango bamoni ye, bamekaki kopekisa ye mpo akende te. Kasi Yezu alobi na bango. Nasengeli mpe kosakola sango malamu ya bokundi ya Nzambe na bamboka mosusu. Pamba te, Nzambe atindi ngai mpo na sakola. Bongo Yezu azalaki kosakola na bandako ya losambo ya Yudeya.